Yo segara bien.
filmer à Coco. Coco filmer. Avant d'avoir. Not the best. The best c'est pas Et le mépé. Not the cake. liboso chauffeur naye kopartage na bino kaka koloba ete nzambo ya sala mokili abengami alpha mpe omega, c'est-à-dire ebandeli mpe suka. Nani koyebisa na biso boye tozokende mpona kopose Pierre tombali ya ndeko na biso bongo te azalaki mpe moko parmi biso ya oloba mote na bwakeli elo te so omoni kilo tya pembeni nga na paster oso olobi na lobi me yakanda te yakanda te bible eloba na biso elenge sepela na bolenge na yo bino bata français bolobaka soki batie me c'est-à-dire phrase ebebi bongo te naolinga naloba na biso boye eske na nyonso tozala tosangisa nzambe milofanda nyenga na oteya eske na nyonso tosala tosangisa nzambe na makambo na biso eske tokomisa nzambe na likwado mpo na yo nzambe otyaka ye na position lisa na zoteya otya nzambe na position nini na vi na yo nde tokende boye toyoka na nsima sirene elela c'est-à-dire baokende otika motu na dernier demere na ye bongo te asala mpe makambo ya motu ata mosu koleka oyo nga na o tosala pour dire que tout est vanité mais po ezala vanité il faut ozala nango na se na moi bongo te nga na ye koteya teke o il faut ozala nango te mokristo ebongili na bokonzi ya likolo bapauvreté il faut toshio na se na moi bongo te ntango naomona bino bato ya théâtre lelo boza kosepanui naoyebisa nzambe amalamu ntango nakoti awa nayebisi bandeko na nga na lobi namoni paster de la foi beninga ya bibish na bidadi natali ye namoni mpena motuka na sache nayebisi ye nzambe aexistaka pourkui nalobi bongo natali parcours ozo comprendre natali parcours atolobi osimba nonga esa nango loo te bien aimé dans le Seigneur nasa théâtre te naye koyebisa na biso mosala oyo tosala tozalaka expose lelo kokuta na likama songolo na yo aloba milo lokola na beta ane kati seke milo moto asali nga boye eza bongo te tozwa yesu totia ye comme soubassement na biso wana boloba ye maa moseka olakisa nini ye kutu baloba na ye boye na mutu c'est normal so balobi na nga te seke nakomi jésus me lokola naka moseka na mutu ya masumu esenga baloba bongo po nzamba vala na ngwende na ye bongo te koloba teke te nga na ifoku lokola na yambi jésus kriste natiki makambo nyonso te nabwaki ifoku te me napesi kaka exemple ifoku aza moto ana masumu soki olobi olanda faiblesse ya ifoku okendeli felo tande bapaster baoteya biso so orate lola meli felo oratango te parce l'enfer existe nyonso tosala oyo eleka nango bien-aimé bakota suka vanda pena benda bilili ke non bakota suka loso na kufi éternité na nga ezala wapi eya na baage mosusu nzambe apesa 70 mokufi na 50 ans yeba so yamba jésus te 20 ans na yo wana yeba so yamba jésus te 20 ans na yo wana olekango na séjour de mort yango bakoutilize okoniokwama jusqu'à ce que 70 ans na yo ekokami okei bien-aimé tosala na biso nyonso tokosala naomi teya mpe bino naa na ngai ya okoka te ngai nayebisa biso kaka biso bato ya théâtre monde ya ténèbre etelemi mpo na otala biso me ngai naoyebisa biso so fukameli bale tout est vanité so fukameli bale tout est vanité me ngai nayebi parmi biso moto na moto ana tala na ye yango tosangisa epesi ezopesa so ozalaki na talante atolobi okenaki sesa elo te tomona baye oyo basimba yango lelo bakoma na bango ka bilili na bango moko parceke mosala eza nango te so oza na talant ata babi baetufe so nzambe alobi no yo nani yango oloba wi
Bien aimé toi associé Nzambe s'il vous plaît. Moi c'est quand même quand mon gongo ezobele la na désert. Bokoyi koloba sa théâtre dans sa théâtre. Mais na yebisa na biso kaka. Totika na tango mokie. Na tango akala bayembi balobaka makolo eza na nzela. Mais lelo nga na yebisa bino makolo eza su na nzela te. Loboko neza na poignet ko fongolaka porte à kota. C'est-à-dire Yesu akomi ne pembeni. Alobaki oya lokola moyibi mais oya lokola moyibi te lokola lingi biso alakisa biso bilemba tanga suka. Yango to omona ngo lelo. Bien aimé tokola teba ba desibien mazame oyo komi lelo elakisa bilemba tanga suka. Tokola teba ba pede bazame oyo komi lelo bilemba tanga suka. Tokola teba mitema mabe zame oyo komi lelo eleki talaka bazo empoisonner Guado. Musala Guado ya pasi bolongo la chambre ailleurs lelo po challenge pour foutre 5000 francs. Mais ba empoisonner ya bousi. Bon yo ozo $50 na tournage. Ozo $100, ça $50 na tournage. Ko ba longolo même na famille lo nie ko sanga allez-y comprendre. C'est-à-dire mon thème mabe komi makasi. Anti-formol. Ba empoisonner Guado, chini le kinangai. Guado ya pamba kolongo la pina binisi mitoki boni. Ata uti akikasa ite ata ya mofleri azaka Guado ko ya osala ka musala. Osala comprendre. Mais bakomi boni yo nanga to mona $100 to mona $1000. Eza na okaka na kati na biso te. Mokile komi mabe ta musuka mama na kwa moni oziti na o changer ko couleur komi pembe. Abinde ngona on mele rouge on mele pembe. Alors Bible solo ba serpent za nyama mabe mais petit sera exemple la serpent to ça la pris. Merci beaucoup. La liboso chauffeur. Na yako partager na bino kaka. Koloba ete Zambo ya sala mokili abengami alpha pe omega. C'est-à-dire ebandeli pe suka. Nani koyebisa na biso boye. Tozokende mpona kopose Pierre Tombali ya ndeko na biso bongo te. Azalaki mpe moko parmi biso. Ya oloba mote na bwakeli elo te so moni kilo tia pembeni. Nga na pasteur oso olobi na lobi me yakanda te. Yakanda te. Bible eloba na biso elenge sepela na bolenge na yo. Bino bata français bolobaka soki batie mais c'est-à-dire phrase ebebi. Bongo te. Nalinga naloba na biso boye. Est-ce que na nyonso tosala tosangisa Nzambe? Milo fanda nyenga na oteya. Est-ce que na nyonso tosala tosangisa Nzambe na makambo na biso? Est-ce que tokomisa Nzambe na Guado? Pona yo Nzambe otiaka ye na position nini? Lisa na soteya. Otia Nzambe na position nini na vie na yo? Nde tokende boye toyoka na nsima sirene elela, c'est-à-dire baokende otika mutu na dernier demeure na ye bongo te. Asala mpe makambo ya motu ata mosu koleka oyo nga na oyo tosala. Pour dire que tout est vanité, mais po ezala vanité il faut ozala nango na se na moi bongo te. Nga na ye koteya te ke o il faut ozala nango te mokristo ebongi na bokonzi ya likolo bapauvreté il faut toujours na se na moi bongo te. Ntango na omona bino bato ya théâtre lelo boza kosepanui na oyebisa Nzambe amalamu. Ntango na koti awa nayebisi bandeko na nga na lobi namoni pasteur de la foi beninga ya bibish na bidadi natali ye namoni mpena motuka na sache nayebisi ye Nzambe existaka. Pourquoi na lobi bongo natali parcours ozo comprendre natali parcours ate lobi osimba nonga esa nango lote bien aimé dans le Seigneur na sa théâtre te naye koyebisa na biso mosala tosala tozalaka expose lelo kokuta na likama songolo na yo aloba milo lokwa na speta ane kati seke milo moto asali nga boye eza bongo te tozwa Yesu totia ye comme soubassement na biso wana boloba ye maa moseka olakisa nini ye kutu baloba na ye boye na mutu c'est normal so balobi na nga te seke nakomi Jésus mais lokwa na aka moseka na mutu amasumu esenga baloba bongo po Nzambe bala na ngwende na ye bongo te koloba teke te nga na ifoku lokwa na yambi Jésus Christ na tiki makambo nyonso te nabwaki ifoku te me napesi kaka exemple ifoku aza moto ana masumu soki olobi olanda faiblesse ya ifoku okendeli felo kande bapaster baoteya biso so orate lolameli felo oratango te parce que l'enfer existe nyonso tosala oyo eleka nango bien aimé bakota
suka vanda pena benda bilili ke non bakota suka loso na kufi éternité na ngeza la wapi et ana bagage musu nzamba pesa 70 mokufi na 50 ans yeba so yamba Jésus te 20 ans na yo wana yeba so yamba Jésus te 20 ans na yo wana oleka mona séjour de mort on va ko utiliser ronyo kwama jusqu'à ce que 70 ans na yo ekokande okei bien aimé tosala na biso nyonso tokosala naomiteya pe bino na ngai ya okoka te ngai nayebisa biso kaka biso bato ya théâtre monde ya ténèbre etelemi mpo na otala biso me ngai naoyebisa biso sofukameli bale tout est vanité sofukameli bale tout est vanité me ngai nayebi parmi biso moto na moto ana tala na ye yango tosangisa epesi ezopesa so ozalaki na talanta tolobi okenaki sesa elo te tomona baye oyo basimba yango lelo bakoma na bango ka bilili na bango moko parceke mosala eza nango te so oza na talant ata babi baetufe so nzambe alobi no yo nani yango oloba wi bien aimé toi associé nzambe s'il vous plaît moseka na eka mongongo ezobelela na désert bokoki koloba osa théâtre na osa théâtre te me nayebisa na biso kaka totikali na ntango mokie na ntango akala bayembi balobaka makolo eza na nzela me lelo ngai nayebisa bino makolo eza su na nzela te loboko ne eza na poignet mpo afongolaka porte akota c'est-à-dire yesu akomi ne pembeni alobaki oya lokola moyibi me oya lokola moyibi te lokola alingi biso alakisa biso bilemba ntango asuka yango toomona yango lelo bien aimé tokola toyeba badesibiene mazambe oyo ekomi lelo eyelakisa bilemba ntango asuka tokola toyeba bapede bazambe oyo ekomi lelo bilemba ntango asuka tokola toyeba mitema mabe ezambe oyo ekomi lelo eleki talaka bazwa empoisonné kwado kosala kwado ya pasi olongola chambre ayer lelo po challenge so bafuteka 5 000 francs mais baempoisonné ya bufi bongo yo oyo ozozwa $50 na tournage ozwa $100 $150 na tournage po balongolo meme na famille eloni ekozanga alesi comprendre c'est-à-dire motema mabe ekomi makasi baempoisonné kwado chimileki na ngai kwado ya pamba kolongola pina bimisi mitoki boni ata kuti akikasani te ata ya mofleri azaka kwado po ya osalaka mosala moko oza comprendre me bakomi ye boni yo nanga tomona $100 tomona $1000 eza nango kaka na kati na biso te mokili ekomi mabe ta mosuka mama na po amoni ozwi ntina ochangeako couleur ekomi pembe abi ndenge wana omela ya rouge ya omela ya pembe alors bible ezoloba serpent aza nyama mabe me epesi biso ka exemple ya serpent tozala pri merci beaucoup la liboso chauffeur naye kopartage na bino kaka koloba ete nzambo ya sala mokili abengami alpha pe omega c'est-à-dire ebandeli mpe suka naningo oyebisa na biso boye tozokende mpo na kopose Pierre tombali ya ndeko na biso bongo te azalaki mpe moko parmi biso ya oloba mote na bwakeli elo te so omoni kilo tya pembeni ngai na paster oso olobi na lobi me yakanda te bible eloba na biso elenge sepela na bolenge na yo bino bata français bolobaka soki batie me c'est-à-dire phrase ebebi bongo te naolinga naloba na biso boye eske na nyonso tozala tosangisa nzambe milofanda nyenga na oteya eske na nyonso tosala tosangisa nzambe na makambo na biso eske tokomisa nzambe na likwado mpo na yo nzambe otiaka ye na position lisa nazoteya otya nzambe na position nini na vi na yo nde tokende boye toyoka na nsima sirene elela c'est-à-dire baokende otika motu na dernier demere na ye bongo te asala mpe makambo ya motu ata mosu koleka oyo ngai na oyo tosala pour dire que tout est vanité mais po ezala vanité il faut ozala nango na se na moi bongo te ngai na ye koteya te ke o il faut ozala nango te mokristo ebongi na bokonzi ya likolo bapauvreté il faut tosuyo na se na moi bongo te ntango naomona bino bato ya théâtre lelo boza kosepanui naoyebisa nzambe amalamu ntango nakoti awa nayebisi bandeko na ngai nalobi namoni paster de la foi beninga ya bibish na bidadi natali ye namoni mpena motuka na sache nayebisi ye nzambe existaka pourkui nalobi bongo natali parcours ozo comprendre natali parcours
Attends le dossier Badonga. Bien-aimé dans le Seigneur, dans sa terre traité, mais koyebisana biso, musala tosala, tozala ke exposé. Lelo kokuta na likama songolo na yo loba milo lokwa na speta ane kati seke milo mutasali nga boye. Eza bongo te tozwa Yesu totia ye comme soubasement na biso. Wana boloba ye mamo seka ola kisanini ye kutu baloba na ye boye na mutu c'est normal. So balobi na ngate seke na komi Jésus. Mais lokwa na ka mo seka na mutu amasumu. Eshe nga baloba bongo komsamba bala na mwende na ye bongo te. Koloba teke tenga na ifoku lokwa na yambi Jésus Christ na tiki makambo nyonso te. Na bwaki ifoku te me na pesi kaka exemple. Ifoku aza mutu ana masumu. Soko lobi olanda faiblesse ifoku okendeli felo. Tande ba pasteur ba ote ya biso so orate lola meli felo orata ngote. Parce que l'enfer existe. Nyonso to sala oyo eleka nango. Bien aimé bakota suka fana pena benda bilili ke non. Bakota suka loso na kufi. Éternité na ngeza la wapi. Et ana ba âge musu nzamba pesa 70 ans mokufi na 50 ans. Yeba so yamba Jésus te 20 ans na yo wana. Yeba so yamba Jésus te 20 ans na yo wana oleka mona séjour de mort. Séjour de mort on va ko utiliser ronyo kwama. Jusqu'à ce que 70 ans na yo ekokande okei. Bien-aimé. Bien-aimé. Tosa na biso nyonso tokosala. Ana omite ya na omite ya na ote ya pebino. Na na ngaya okokate. Ngana yebisa biso kaka biso bato ya théâtre. Monde a ténèbres etelemi mpona otala biso. Mais ngana yebisa biso. Sauf fukameli bal, tout est vanité. Sauf fukameli bal, tout est vanité. Mais ngana bi parmi biso. Moto na moto ana talent na yango to sangisa epesi ezopesa. So zala ina talent atolo bioke na ki c'est ça elote. To mona bae o ba simba yango lelo ba koma na bango ka bilili na bango moko. Parce que musale za na ngote. So za na talent ata ba bi ba étouffer son nzamba lobi no yo na nyango loba oui. Bien-aimé toi associé nzambe s'il vous plaît. Mon seka na eka mongongo ezobelela na désert. Boko iko loba sa théâtre dans sa théâtre. Mais na yebisa na biso kaka totika na tango mokie. Na tango akala bayembi balobaka makolo eza na nzela. Mais lelo nga na yebisa bino makolo eza su na nzela te. Loboko neza na poignet po fongolaka porte à côte. C'est-à-dire Yesu akomi ne pembeni. Alobaki oya lokola moyibi mais oya lokola moyibi te lokola lingi biso alakisa biso bilemba tanga suka. Yango to omona ngo lelo. Bien-aimé tokola teba ba lesbienne mazame oyo ekomi lelo elakisa bilemba tanga suka. Tokola teba ba pede bazame oyo ekomi lelo bilemba tanga suka. Tokola teba mitema mabe zame oyo ekomi lelo eleki talaka bazwa empoisonner kwado. Musala kwado ya pasi molongo la chambre ailleurs lelo po challenge kwa futeka 5000 francs. Mais ba empoisonner ya bufi. Bongo yo ozo $50 na tournage. Ozo $100, ça $50 na tournage. Ko ba longolo même na famille lo ni ekozanga allez-y comprendre. C'est-à-dire motema mabe komi makasi antiformol. Ba empoisonner kwado chimile kinangai. Kwado ya pamba kolongo la pina bimisi mitoki boni. Ata uti akikasa ite ata ya mofleri azaka kwado kwa osala ka musala. Osa comprendre. Mais ba komi boni yo nanga to mona $100 to mona $1000. Eza na okaka na kati na biso te. Mokile komi mabe ta musuka mama na kwa moni oziti na o changer ko couleur komi pembe. Abinde ngona omela ya rouge omela ya pembe. Alors Bible solo ba serpent za nyama mabe mais petit sera exemple la serpent tous à la prie. Merci beaucoup. Là liboso chauffeur. Na yako partager na bino kaka. Koloba ete Zambo ya sala mokili abengami alpha pe omega. C'est-à-dire ebandeli pe suka. Nani koyebisa na biso boye. Tozokende mpona kopose Pierre tombali ya ndeko na biso bongo te. Azalaki mpe moko parmi biso. Ya oloba mote na bwakeli elo te so omoni kilo tia pembeni. Nga na pasteur oso olobi na lobi me yakanda te. Yakanda te. Bible eloba na biso elenge sepela na bolenge na yo. Bino bata français bolobaka soki batie mais c'est-à-dire phrase ebebi. Bongo te. Nalinga naloba na biso boye.
Est-ce que na nyonso tosala tosangisa nzambe milo fanda nyenga na oteya? Est-ce que na nyonso tosala tosangisa nzambe na makambo na biso? Est-ce que tokomisa nzambe na likwado mpo na yo nzambe otiaka ye na position nini? Liza na soteya otia nzambe na position nini na vi na yo? Nde tokende boye toyoka na nsima sirene elela, c'est-à-dire baokende otika mutu na dernier demeure na ye bongo te asala mpe makambo ya motu ata mosu koleka oyo nga na o tosala pour dire que tout est vanité, mais po ezala vanité il faut ozala nango na se na moi bongo te nga na ye koteya te ke o il faut ozala nango te mokristo ebongi na bokonzi ya likolo bapauvreté, il faut tosio na se na moi bongo te. Ntango naomona bino bato ya théâtre lelo boza kosepanui naoyebisa nzambe amalamu. Ntango nakoti awa nayebisi bandeko na nga na lobi namoni paster de la foi beninga ya bibish na bidadi natali ye namoni mpena motuka na sache nayebisi ye nzambe existaka. Pourquoi nalobi bongo? Natali parcours ozo comprendre, natali parcours ate lobi osimba nonga esa nango lote bien-aimé dans le Seigneur. Dans sa théâtre te na ekoyebisa na biso mosala tosala tozalaka expose lelo kokuta na likama songolo na yo aloba milo lokola na spete ane kati seke milo moto asalinga boye eza bongo te tozwa yesu totia ye comme soubasement na biso wana boloba ye maa moseka olakisa nini ye kutu baloba na ye boye na mutu c'est normal so balobi na nga te seke nakomi jésus mais lokola naka moseka na mutu ya masumu esenga baloba bongo po nzamba bala na mwende na ye bongo te koloba te tenga na ifoku lokola na yambi jésus christ natiki makambo nyonso te nabwaki ifoku te me napesi kaka exemple ifoku aza moto ana masumu soko olobi olanda faiblesse ya ifoku okendeli felo tande bapaster baoteya biso so orate lolameli felo oratango te parce l'enfer existe nyonso tosala oyo eleka nango bien-aimé bakota suka vanda pena benda bilili ke non bakota suka loso na kufi éternité na nge ezala wapi eya na baage mosusu nzambe apesa 70 mokufi na 50 ans yeba so yamba jésus te 20 ans na yo wana yeba so yamba jésus te 20 ans na yo wana olekango na séjour de mort yango bakoutilize okonyokwama jusqu'à ce que 70 ans na yo ekokande okei bien-aimé tosala na biso nyonso tokosala naomi teya mpe bino na ngai ya okoka te ngai nayebisa biso kaka biso bato ya théâtre monde atenebre etelemi mpo na otala biso me ngai naoyebisa biso sofukameli bale tout est vanité sofukameli bale tout est vanité me ngai nayebi parmi biso moto na moto ana tala na ye yango tosangisa epesi oyo ezopesa so ozalaki na talante atolobi okenaki sesa elo te tomona baye oyo basimba yango lelo oyo bakoma na bango ka bilili na bango moko parceke mosala eza nango te so oza na talant ata babi baetufe so nzambe alobi no yo nani yango oloba wi bien-aimé to associé nzambe s'il vous plaît moseka nayeka mongongo ezobelela na désert bokoki koloba osa théâtre na osa théâtre te me nayebisa na biso kaka totikali na ntango mokie na ntango akala bayembi balobaka makolo eza na nzela me lelo ngai nayebisa bino makolo eza su na nzela te loboko ne eza na poigne mpo afongolaka porte akota c'est-à-dire yesu akomi ne pembeni alobaki oya lokola moyibi me oya lokola moyibi te lokola alingi biso alakisa biso bilemba ntango asuka yango toomona yango lelo bien-aimé tokola toyeba badesibienne mazambe oyo ekomi lelo eyelakisa bilemba ntango asuka tokola toyeba bapede bazambe oyo ekomi lelo bilemba ntango asuka tokola toyeba mitema mabe ezambe oyo ekomi lelo eleki talaka bazwa empoisonné kwado mosala kwado ya pasi olongola chambre ayer lelo po challenge bafuteka 5000 francs mais baempoisonné ya bufi bongo yo oyo ozozwa $50 na tournage ozwa $100 $150 na tournage po balongolo meme na famille eloni ekozanga alesi comprendre c'est-à-dire motema mabe ekomi makasi baempoisonné kwado chimileki na ngai kwado ya pamba kolongola pina bimisi mitoki boni ata uti ya kinkasani te ata ya mofleri azaka kwado po ya osalaka mosala moko oza comprendre me bakomi ye boni yo nanga toomona $100 toomona $1000 eza nango kaka na kati na biso te mokili ekomi mabe ta mosuka mama na po amoni ozwi ntina ochangeako kula ekomi pembe
Abinene on met les rouges, on met la pembe. Alors, Bible solo, serpent, ça n'y a maman, mais petit, exemple, la serpent, ça l'a pris. Merci beaucoup.